Mbote bandeko ya bolingo, esengo mingi kozala bino na butu ya lelo. Nazalaki na mingi koloba te, kaka ndenge tobomisana kosala na pokwa lelo, nangaki topartage sur Ecclésiaste 3 verset 1 oyo elobi ke na mokili oyo eloko eza na ntango na yango. Alors lelo nangaka Nzambe mpenza ntina motema na biso toyebana kopesa ye kaka merci, ko kokumisa ye mpona oyo azali na bomoi ya moko na moko bien aimé, parce que Nzambe oyo tozoluka ye, moto moto azoluka ye na besoin oyo aza na yango. Mpona bamosusu azali Nzambe oyo azobikisa, mpona mosusu azali Nzambe azopesa mabota, mpona bamosusu azali Nzambe azopesa mabala, mpona mosusu azali Nzambe azopesa kimia to mpe kaka bonne santé, mosusu bazoluka mpe bavoyage. Alors na biloko nyonso tozoluka, biso tozoluka na kati na Yesu, esengeli tozwa lelo kaka temps ya kopesa ye merci, temps ya kopesa kaka merci, ntango mosusu kaka merci wana koadore kaka yango nde ntango mosusu mpe esalaka bikama bien aimé. Alors le président azosenga na biso tozwa kaka temps mpona bao bazokende kolala, bayebana kopesa ye merci mpona ndenge abateli biso journée mobimba mpe tozongi na ndako, tozali na bomoi na mabota na biso nyonso. Topesa ye merci mpona baoyo baza kolamuka, balalaki balamuki, ezali ngolu. Alors topesa ye mpe merci bien aimé, po ebele mpe baza na bahôpital, ebele baza na bamaladi, mosusu baza na bisika basi, mosusu bakufi, mais Nzambe asali biso ngolu tozala wana, tozala lelo awa. Topesa ye merci, tosenga ye mpenza ke loboko na ya nguya toujours na biso, et puis nkombo na ye eza toujours na nkembo na kati na bomoi ya moko na moko na biso. Nzambe ayeba na kopambola moko na moko. Tokutani boye lisusu lobi na pokwa.